Kamwa ka Rwanda oyo ekomosakanaka na biso mpo toza mpe distrait na bato bateya Nzambe, bakoma bato ya cosmétique. Vital Kamerhe. Je crois pas en lui. Mais apesaka faute na basuminwa, na bafaci, na bagouvernement. Et puis bato ya SNEL baya oyo te, ekata courant. Biboye ebenga bokata rapide comme ça, au moins na ozala na conscience ke nasomba panneau. Balongoli ngai na bato ya Kabila, na postule boye, balongoli ngai mpe na bato ya Faci. Rien à foutre, je préfère l'opposition ya UDPS ya Etienne ke boposition ya bamvwandi nyonso bopiye mboka. Soki eza na opposition, motu nakondima yango ya Martin Fayu, za major, bagénéraux, bacolonel bakimi, bacommerçant. Soki armée ekoti, bacommerçant ebebi. Mais ce que je ne comprends pas, c'est que soda akoma traître. Mais Wenge, bango nyonso tu baleki na ngai. Moto lokola ngai so na chef de l'État, Matata mpo nokaso. Mobutu alobaki: s'il faut signer un pacte avec le diable pour faire la paix. Osomona diable atie paix. Blank tikingi tundu wa sikoyo nakomiyemba kombo na nga, nabiyembaka te. Hala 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 kona kalala naki arabe ekoma hala hala, ekomi ala. Nalingi nayeba, nalingi nayeba esika nabebeli lindo eleki ngai ewuti wapi. Bayebisi ngai kini tuna bongo, bongo ya nani? Bongo ya Kinois. Banza London TV. Bonjour tout le monde, mbote ya bandeko na biso azolanda biso partout dans le monde entier. Premièrement, mbote ya bacongolais baza na Belgique, bao baza na États-Unis, bao baza na Canada, bao baza na France. Bambote na bino partout vraiment. Na mbote mpe mingi na Raisonné de Banza TV. Bambote esika ozali, roi de Banza na London. Mbote na yo, mbote na yo toza mbrota azosala mosala kitoko. Mbote na bana Kini, bana monde entier, nayebi ke Kini ebouge. Bayembaka kokana na Wenge, peut-être biso tozali bana mike to tobotamaki nano te, mais tovivre mpe lelo. Bana Kini mpe bakoti esprit Wenge, babouge na Kini, balakisi esprit na yango wana kaka na marke yake. Bana Kini balakisi esprit. Topréféré kokita lelo epa moto na bwanya, moto na mayele oyo boyebi ke ere moko asekisaka me makambo asalaka to baémission na ye esengaka ozala na bic na papier, parce que à travers ye okobénéficie un plus. Moto na mayele na nkombo ya Jean Goubal. Na Jean Goubal tokozwa temps ya koloba actualité politique et surtout na makambo etali mpe musique. Surtout actualité eza makasi na Est kuna, kimi ezali te kokoso. Tomoni mpe lisu na Bukavu bamarchaki bayimboka. Tomonaki mpe lelo na Kinshasa, kine bouge, bana Kinshasa batelemi mpona korevendiquer badroit. Kotala situation oyo ezoleka na mboka na biso mobimba, baweleli likambo na ekolo, likambo na mabele. Tozwa mwa temps kolobela actualité ensemble na confrère na nga Richi, et puis na katikati président Jean Goubal, moto na mayele. Bonjour papa Jean Goubal. Bonjour mama Gloria. Esali biso plaisir makasi kokutana nao lelo na kati ya bachaîne na biso. Bandeko na biso bazelaki, baabonnés balelaki, balobi vi actualité toa na posa moto na mayele ameka mpe kolimbolela biso na maso ezoleka na mboka na biso. Ya solo, ya solo, nini ebouge? Bon, banani oyo te, bajeune homme te ya te, tozala ya kanda. O bajeune homme bazalaka kitoko ti. Kitoko eza, kanda nde eleki. Kanda eleki. Kanda eleki. Papa Jean Soki tomarché, eza mpo kamwaka Rwanda oyo ekomosakanaka na biso. Mpo toza mpe distrait na musique. Na bière mpe. Ah, musique na bière na mouvement, babenga ngo mouvement. Mais en tant qu'artiste, ozoloba toza distrait na musique na bière, comment ça? Omoni musique neti ya Bob Marley ebandi okotisa bato esprit. Musique na biso awa ekotisaka bato bilamba, bakoswana aya wana na facile ya musique na biso. Eapporta un plus te na jeunesse? Eapportaka un plus na banzembo ebele mpenza te. Ndeti nini omonaki musique oyo ebeta bajeune babénéficie nango te, eya kodétruire jeunesse? Mais bilamba ya destruction, en fait, ntango musique eo griffe bilamba, esala oyo nabenga le cosmétique, l'apparence. Apparence eza kati te, eza libanda. Mpo nini yo moto okomi kaka mosuni mosuni boye, okomi kaka apparence, okomi kaka cosmétique, alors que Congo eza mboka mayele, Congo eza mboka bwanya, Congo eza mboka Nzambe na bato bateya Nzambe bakoma bato ya cosmétique. Ah bon? Bapasteur. Par exemple nani? Bapasteur, natanga bakombo te, naza na ntango wana lisusu te. Bapasteur baza cosmétique. O te, yaka tosambela mpo ozwa visa. Ozwa visa ya Saint Esprit to ozozwa visa ya poto? Ya poto. Poto, ça veut dire quoi, poto? Yebi te ke so biso tosali makambo neti mwana oyo ya Burkina Faso, poto ekpeya. Ya solo. Président ya Burkina Faso oyo, soki biso nyonso Afrique tokomi lokola bango, poto ekpei, parce que ils n'ont rien, voilà. Papa Jean Goubal, na signe ya patriotisme, kotala les voyants militaires oyo na mokolo ya lobi na ngambu ya Goma, ils ont lutté ya kochasser banguna na biso, kotindika bango ntina mopono ya bango kuna. Otrouve yango ndenge nini? Nasepeli, nayoki major moko, eza major, bagénéraux, bacolonel bakimi bacommerçant. Soki armée ekoti bacommerçant, ebebi. Nayoki major moko abi: nga mpe nakobungisa eloko su te, bana na ngai bakufi awa, nakota kuna. Bakoti Gisenyi. Ntango bakoti Gisenyi, ah, la stratégie va poser la question à celui qui nous importune. Yo, ntango oyo okanisaka oko okota Congo, yoyebi te ke toko okota epa na yo. Bongo soki tokoti epa na yo, obakisaka su mbongo na yo na bato ya Congo, mbongo yango ozwa yango mpe wapi? Ozwa yango kaka na Congo. Mais ce que je ne comprends pas, c'est que soda akoma traître. En fait, soda aza lokola séminariste, soda aza moto ya épiscopat, soda aza moto alapi ndai mpona kosalela ekolo. Soda, yo okomi moto ya mbongo, okoma commerçant, okoma koteka, mpo nini? Me kotala mpe wana, basoda mingi bamarché, batravaille, babunzi, mais tomoni bagénéraux baza te, bamajor baza te, mais ils ont lutté seul et puis réussite esalami. Kasi basoda yaka mingimingi baoyo ya sete mokonzi wana bakomi mingimingi bacommerçant, c'est-à-dire mokonzi aza na bamagasin, aza na baentreprise. Yo soda na baentreprise, pesa mwasi na opesa mwana na yo, yo koyokana te. Soki okoma oyokana na baentreprise, na bamagasin, soki oza commerçant, juge et partie, c'est-à-dire que côté oyo okojuge, côté oyo olobaka yo non, bakopesa magasin na ngai te, c'est fini, c'est fini. Na normal, nalingi major wana, nayebi nkombo na ye te, me nalingi ye. Major, nalingi yo. Osepeli na ye na mosala asali, mosala kitoko. Kotala bongo na mokolo ya lobi. Di menace to nyonso elekei na Goma avant bino bomarche na mokolo ya lelo, avant mpe ministre ya communication Patrick Muyaya aleka, totikali komona ata liloba moko te, ata pa ministre moko te ya mboka na biso, ni député kotelemisa ata bana mboka bozala calme, batikali koloba te. Voire même badéputé baza élu na ngambu ya Est, tomonaki agissement na bango te. Otrouve yango ndenge nini na nyonso eleki na mokolo ya lobi? Mama, natrouvaka eloko ndenge te. Nga lelo soki natamboli, eza député Diabanza. Diabanza alobi tosangisa bamusicien, tosangisa baartiste na bapoliticien, totambola na eloko oyo. Diabanza naka na respect na ye, na respecta ye lokola asali yango na ye. Mama, kobangano te, badéputé ebele omonaka oyo baza bacoopérant. Comment ça? Na baministre, ils sont pas venus pour le pays. Des gens qui viennent s'enrichir sur le dos ya ekonzo ya bana mboka, parce que l'argent de l'État ezalaka ekonzo ya bana mboka. Soki oyoki moto akomi mvwandu mpo aza ministre, c'est-à-dire il s'enrichit sur le dos du peuple. Bon, nga Diabanza nayebi ye. Diabanza aza combattant ya solo. Ntango ayebisi nga: "Papa Jean, tosala eloko boye," babi mpo na yo na osala yango, zela nabenga Manda Chante, mpo Manda Chante aza lokwa leki na ngai ya ndako, aza lokwa papa leki ya bana. Manda mpe asekisaka ngai. Oyokana bien na bato ya Wenge? Nyonso bien, nyonso, mais Wenge bango nyonso tu baleki na ngai. Manda Chante asekisaka yo mpona? Asekisaka mpo aza petit frère na palais. Manda akokuta bavoyage na ye ya poto, ayeli bana bilamba na ndako, abi: "Papa Jean, makambo etali yo te, ngai eza makambo na bana na ngai." Nalingaki mpona bongo. Et puis lelo ayebisaka me bino mpe balu bango bozala ye atutaka. Atutaka ngai bena tutu, balingaka ye, balinga bato ya bongo, bato bayebi oyebisa yo likambo oyoki. We Manda, c'est un gars, El Cantares nabenga ye bongo. Baluba oyo ve yo moluba boye anga El Cantares nini? Kasi yo oloba ye totambola to ya yaka, toza te na te, totamboli. Totamboli, tokabwani, na tiki ye na Kasavubu. Nga na ye kozonga, nazongi makolo. Nga yango mpe nakomi na Dibaya 12 epa Jo Dibaya 12, Dib 12 na Kasavubu. Jo abi: "Ve bolembi, yaka ozwa mwa moko." Ozwi mwa moko? Nazwi mpe mwa moko. Mais déjà, pardon, déjà nasololi na bato mosusu déjà, même na Linzamba nasololaki na ye, nayebisi ke non, ya Jean azomarché po c'était prévu tomeka kosala mwa émission déjà avant, mais elle ayebisi ke même Gloire nayebisi ke non, ya Jean azomarché, andimaki te. Ese ya Jean amarché. Premièrement nanu, l'impression na heure oyokaki Goma, heure silence ezalaki na korenie na Congo, na communauté na biso, heure oyokaki Goma ekomi na maboko ya barebele, esalaki ebande kosala ono ndenge nini na? Mosapi ezoki, mosapi ya lokolo ezoki, lokolo eyoki mpasi, cerveau eyoki mpasi, monoko egangi. Nous sommes un organe, hein? Nous sommes un corps. Le Congo est un corps. Lorsqu'il y a mwa mpasi na eteni ya nzoto, nzoto mobimba eyokaka mpasi. Ngai naza artiste, ndeko na ngai, nazalaka mpenza mpenza artiste, nazala commerçant te. Pardon, olingi olobela biso? Te, bokotuna ngai me mponi obimisa baalbum ebele te. Ngai abimisa baalbum mpo bayoka makambo na oloba. Bato batekaka banzembo baza, me bato balobaka makambo baza. Ngai alobaka makambo nabi. Monde a pris vitesse, Afrique a vu paresse. Alors qu'ailleurs on bouge, l'Afrique a pris refuge dans l'utopie du temps. Le passé est meilleur. Dans l'utopie de l'espace, vivre mieux, c'est ailleurs. Mais l'ailleurs oyo tokenda vivre mieux, c'est la France. Les Français ne nous aiment pas. Bon, pas le peuple français, l'organisation française, les politiques français ne nous aiment pas. Bango balukaka bacontenir biso na bowumbu. Les gens qui soutiennent Rwanda, eza bafrançais, eza baaméricain. Bill Clinton, c'est le premier qui a commencé avec bowumbu na biso. Bandeko na ngai, babill Clinton oyo ba bandeko na biso te, baza banguna na biso. E Bill Clinton na mwana oyo, soki nani ya français oyo? Macron. Licron, babengaka ye Licron. Oh, comment ça? Moke a Licron, a Macron te. Macron na lingaka eza maboko, na lingaka liboko, eza liboko, Licron. Oke tobanda okanisaka tokenda abongela kuna, tobanda otekaka epai na biso, tobongela awa. Tobongela awa, mais tomoni lelo marche esalami, pillage esalami, il y a des alimentations oyo bayibi, baki même na résidence ya Kingo wa Dondu bayibi, batamboli bisiki ebele na baambassade, bayibi biloko. Otovango ndenge nini? Biso toluka mpe na mboka, pillage ezongisaka mboka nsima. Mama, nga pillage ya mike mike na konta yango te, na konta pillage ya bamillion oyo esalamaka au vu et au su de tout le monde et tout le monde est calme. Boyoloba pillage ya bakiti, boyoloba. Pourquoi ils ont touché des ambassades? Baambassade oyo epillaka biso, bafrançais, ils nous pillent. Je suis pas contre. Bolimbisa ngai, vous allez croire que je suis méchant. Je suis pas méchant, mais bafrançais bapille trop. Batouche États-Unis, Rwanda. Bon, États-Unis nde atika Rwanda kotanga ete Rwanda nalinga tokamole boye. Papa Jean, méchant, méchant. Mais na badire no déjà, bah, tout le monde déjà dit que non, ntango ozolanda Jean Goubal, aolanda motu moko intellectuel, aolanda motu moko bwana, motu moko ya aza sage, mais maloba no wana esa on dirait ndeti on dirait oza koencourage balingi oyo bakie kosala marche. La sagesse n'exclut pas l'émotion, le sentiment. En fait, c'est en total sagesse, émotion, raison. Je n'encourage pas le pillage. Mais quand les gens qui veulent nous dire qu'ils ont la rationalité sont des pillards comme pas possible, je ne condamne pas. Nos jeunes gens qui n'ont rien pillé. Ils n'ont rien pillé. Ils n'ont rien pillé, pas pillé. Machine, machine, machine. Machine. Donc, comparé na oyo selon Jean Goubal oyo bapilla. Quand la France nous pille, elle pille quoi? Elle pille. Quand l'Amérique nous pille, elle pille. Papa Jean Goubal, tozokoba sika okoba na okanga, tozongi lisusu nsima. Papa Jean Goubal, kotala modèle gouvernement ya mama Judith Suminwa ezokende, bilan nango omoni ndenge nini? Positif ou bien négatif? Bon, naa na mposa kolobela bilan ya mama Judith te, mais nayokaki Matata Ponyo acondamné bilan mama Judith. Ngai abi, mais Matata Ponyo aa na soni te? Yo bapesi yo bilanga ya nini? Bukanga Lonzo. Bukanga Lonzo, oboti université. Les gens sont culottés quoi, culottés. Bilan ya mama Judith, nayebi yango te, mais j'aimerais pas que des gens comme Matata Ponyo aya opesa Judith leçon, non. Pourquoi? Yango moto lokola ngai so na chef de l'État, Matata Ponyo Kaso mbala moko. Comment on t'a donné Bukanga Lonzo, oboti université na yo? Dossier ya Bukanga Lonzo mpe ekendaka. Ah, tika na biloko wana, pose na baquestion mosusu, parce que baya omona aleki na méchant na des petits monsieur de rien du tout oyo tokóma kobenga bango des Tobenga bango banani? Morale, autorité morale. Non, non, non. Les autorités morales, ça n'existe pas ici. Les autorités morales, so natangi boya oyokela bato wanga nikanda eza lokola Vincent Lunda Bululu. Ça, c'est une autorité morale. Eza lokola Didier Mumengi, ça, c'est une autorité morale. Alors Peter Kazadi? Peter Kazadi, motu na nga aya kobayenga, totangi ne na tiesi, aya kobayenga pamba. Mais bato baoréclame mpe, il a travaillé en tant que ministre. Tokomi na point moko boye awa, namona nazolakisa nde bandako na ye, tandis que dossier ya tekeyaka esila te. Nayebi kote mama kokotisanga na bakomba bato te. Tikanga natanga bato na otanga bato loba baDidier Mumengi, c'est des espèces en voie de disparition. Moto moko aza correct, bato lokola Vincent nani Lunda Bulu, espèce en voie de disparition. Mais bato mosusu na otangeli oyo oyeba mpe bango te, baal Kitenge, des espèces rares. Didier Boudin. Roger Zibila, espèce rare. Mama apostulaki na chef de l'État na mais kobayenga te, kombo ekimi kaka mama. Ah, na ntango baza ba espèce rare na sens nini? Baza ba espèce rare oyo en voie ya disparition? Des gens corrects. Correct. Qui sont en harmonie entre motema na nzoto. Na nzoto. Na makanisi. Soki otali bon mpe tozongi nsima kotala évolution ya ville province de Kinshasa depuis nomination ya Pardon, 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 Gloria, avant tokóma wana, ndenge alingaki te nani, Matata Poni. Na mama kombo ye Ivoku. Mama Ivoku. Mama Ivoku. Ok, d'accord. Wana baespèce rare. Espèce rare, voilà. Uta koloba eloko moko par rapport ya Matata Ponio, akoki kopesa baleçon te. Te, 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 non. Alors, il fut ministre des Finances. Ma question. Et puis premier ministre. Premier ministre. Ma question. Finance, premier ministre. Et puis bon, il y a ebimisa mbongo. TVA, tie biso de na TV mpa na ye. Question nange eza boye, question nange eza ke ekomi on dirait habitude. Namoni yo mpoza moto ya mayele, okomi mpe koloba yango mingi. Bato baza na pouvoir en place actuellement, ekomi soki bapose bango mpe balobeli bango eloko moko, bakomoloba na bato, surtout bazalaka, surtout bazalaki na Kabila, e bakomoloba langage ke non, ah, bino mpe bozalaki wana, bino mpe bosalaka boye. Donc apparemment on dirait Eza combat de boxe te. En fait, diriger, c'est comme être parent. Soki oyaki na pouvoir mpo onginda oamoniato, nayebisa ngai, bato nyonso oyo tokumisa, bato ya mbongo oyo baleka na pouvoir, basa commerce nini? Ils n'ont rien fait. Bon, lokola sa commerce te, qu'est-ce qu'ils ont fait pour le pays? Rien. Alors, tu veux que je cite des gens comme ça, comme des modèles? Tu veux que j'en parle comme banini, autorité morale? Oui, les autorités morales. Non. Moto ngai namona collège Albert Premier, collège Saint Théophile, bana mai na ngai ya collège balanda ngai, mosusu bakotela ngai, mosusu baboya ngai, babi tu fustiges trop. Mais qu'est-ce que vous voulez que je fasse à cet âge? Vous voulez que je devienne encore flagorneur ou flatteur? Papa Jean Goubald, namoni olobi badétournement, bato basala mosala mabe te, mais malamu te. Ekomi comparaison te selon époque ya motu. Mais kotala, touti oleka na badétournement ya bamillion, tokoka na mboka na biso. Mais ensuite tomonaka après bapoliticien yango babimaka na bango. Ndenge esalaka. Babenga yango mwa yango, nabenga yango nini? Laxisme. Il y a un laxisme qui ne dit pas son nom. So Fatshi alongwe na laxisme wana, bokonzi ne esimbi. En d'autres termes, expliquer yango, bon, bato ebele. Ils n'ont pas compris le nom de l'artiste. C'est bon, aza un peu moins large, tout, mais expliquer yango susu mwa sembola yango susu mwa davantage bato. Kofi Faci na babolingo moko on dirait ya bapasteur na politiki, bato baa na ye epolitika. Soki moto ya politika, ye ozala na politiki epolitika. Mais ozwama neti bamaster kaka tozali bango na mikili, toye na bango ya bongo balimite. Bambrui mbrui, nalingaka mpe ye, nalingaka Faci mpo kaka na eloko moko: azongisa Kongo na maboko ya Nzambe. Mobutu alobaki: "S'il faut signer un pacte avec le diable pour faire la paix." Osomona diable atie paix? Non. Faci alobaki: "Nzambe, kamata mokili na yo, konza yango yo moko." Nalingaki eka mpona wana. Mais kulutu wana mpe, façon ya koloba ya Mobutu ezalaki te effectivement mpona alobaki apesa yango epai ya diable. Non, eza façon ya koloba, même si ekesenga nga nasala pacte na moto, nakosala te mpona mboka yango ezala. Que votre oui soit oui, que votre non soit non. Tout ce qu'on ajoute vient du malin. Mais sikoyo Faci yango. Ndeko, kosakana na liloba te. Au commencement était la parole et la parole s'est faite chair. Tokosigne pacte na diable, est-ce que baniveau Congo eza envoûté? Parce que le chef a prêté le Congo au diable. Est-ce que oyebi ndenge Congo il faut eza désenvoûté? Parce que le chef a remis le Congo à l'Éternel. Tozwa yango jeu, mais nga azwa yango jeu te. Nayebi valeur ya liloba et surtout liloba ya chef, nayebi valeur na. Papa Jean Goubald, kotala évolution ya ville province de Kinshasa depuis toza na gouverneur Daniel Bumba, ozotrouve ndenge nini? Banzela etongami, vie sociale ekomi stable? Oza na mposa na pesa réponse? Loba. Yo ozomona te ndenge eza? Koluka te napesa yo réponse ya kozwa baproblème na bato. Daniel Bumba azalaki na ngai, akosala mosala ndenge akosala wana. Ya ntango mosusu mpe ebengaka yaya te, yaya nakosala ndeni. Vraiment. Nakoyebi soki ekenda boye, ta Kisasa eza boye, Kisasa eza boye. Mais bon, ils deviennent trop politiques, ils veulent répondre à des desiderata de politique. So bayaka mpe kotunaka biso en tant que kulutu. Kulutu, ah, yoka mwa yango kulutu. C'est de là que kulutu, c'est de là que part la culture. Kuluture, c'est de là que part la culture. Et la culture, c'est l'amoncellement des connaissances d'un peuple et la culture devient figée quand un peuple emmagasine des connaissances et en fait son être quotidien de tous les jours. Et la culture, elle est mobile, mouvante. Ntango ezali ya yo, ya ngai, bana oyo otanga le cardinal Mazarin, azotanga Le Prince de Machiavel, nazotanga Vera ata Leombe atia boye, comment il s'appelle encore, vieux prêtre? Il s'appelle comment? Albert Einstein, Comment je vois le monde. C'est-à-dire que nazo naobokola culture ya ngai mpo na évoluer, mais il y a une culture qui est figée: mwasi mwasi nde nzoto, mobali mobali nde poche. Est-ce que tokomi peuple ya matérialité na niveau wana? Quand on est un peuple matérialisé bongo, nde okoyoka oyo général akende na Est, basombi ye. Basombi ye na mbongo ya wapi? Ya Congo. Koni mbongo ya Congo ekofuta général wana te, mais ye faut azela akenda kosombama na Rwanda. Parce que awa miyibi baza, miyibi balingi mbongo oyo ya Congo batia yango na bapoche na bango. Nzoka mbongo yango tokokabola kabola yango, babenga kokabola mbongo ya mboka ezali bino bato ba économie. Ezobaluka, ezotourne. Oyeba baloba yango soki PIB, produit intérieur brut, PNB. Après ya biloko na bino bato ba économie, boobangisa biso na macro, soki macro. Macro économie. Moniato. Mais oyo toloba ke no nani, Daniel Bumba aza, oza kulutu par rapport ya ye. Je pense que ndenge olobi bongo, c'est que personnellement boyebani, personnellement boyebani na Tosolane bien. Tosolane bien. Tosolane bien. Nalingi nde bango mpe batunaka te kulutu, tala awa nakutani na boye, olobi nini? Est ce que kulutu mpe te akoki koapproche leki na ye po aloba na ye ke non, oyo? Ngai Kinshasa nalingi nayeba, nalingi nayeba esika nabebeli, lindo eleki ngai euti wapi? Bayebisi ngai kinitu na bongo, bongo ya nani? Bongo ya Kinwa. Eh bien voilà, esika ekoti mbindo, yo mwana mboka okomba lopango te, soki mpe okombi obwaka matiti te, soki mpe obwaki osopango na nzela, soki na nzela te okundi bacaniveau, okundi bacaniveau te te te, yo bwaki na kalamu, kalamu yolemba te, osopi na wenze. Eh bien voilà, esika ekoti mbindu. Nzembo wana ezala na hôtel de ville. Nettoyons nos parcelles, curons nos caniveaux, enfouissons nos ordures. La propreté, c'est la vie. Eza na hôtel de ville. Hôtel de ville. Eza projet. Eza projet. Donc okotaki. Ekoti, eumeli, bato baza nango, nayebi te cursus baa kozela. Cette chanson est une sensibilisation. Nga naza te ke o chéri, banda mokolo opesaki nga baiser na pembe wana, nakoyembama. Mais ntango namoni ke kai yango moto ekoyembama wepi, Kongo esika ekende, alingaki wana. On m'appelait autrefois Kinshasa la belle. Aujourd'hui, ma foi, je ressemble à une poubelle. On disait de moi que j'étais un petit paradis. À présent, voilà que je propage des maladies. Partout de la boue, partout de la crasse. Ah, ah, moto. Voilà, ezala na hôtel de ville. Ya Jean, tokenda epai, tozongi epai ya mwa mpoza mokie kaka. Soki lelo par exemple tosali kaka ndeti bongo, eza bongo, président Fatshi abi ke non, ana posa ya Jean Goubald, oloba, olobi kaka bongo ke non, bon, poste nini oyo? Moto nazwaki yango, nasalaki émission moko, nalobaki mabe. Moto asalaka gouvernement babe ko. Asala premier ministre. Te, moto akompoza gouvernement, abanda otala bato, informateur wana. Donc yo nde ozala. Informateur. Osimbi te nini? Ozwaki yango, ozwaki poste? Atuni nga sikoyo. Donc soki Fatshi ya poste nini okopesa ya? Informateur. Pwani? Veut nasala gouvernement ya Babelge. Na nde nini? Baséminariste. Moto nalobi boye, naza mwana collège Albert Premier, ata mpe Fatshi ayaki mwana collège te. Nayebi ministre moko azalaki kutu na nga chiki moko, Watumu Luison Kabamba. Ayi na chiki moko, bato lokola baDidier Momengi. Donki nazwa ye, natangeli yo baRoger Bizibila, baal Kitenge, naa na bato ya bongo. Mama oyo nani? Ifoku. Ifoku, mama Ifoku. Mama opesaka asalela o gouvernement un mois. Kongo emati. Botiki na bino ngai na ndule, nasaleli bino gouvernement, nazongi na miziki. Kongo emati, emata moko. Epuis nayebi bato ya babongo, nayebi bango. Nga aza mwana collège Albert Premier, mwana campus, mwana ya Saint Augustin na sai philosophie kuna, mwana Chesed, nasali Chesed awa na collège de hautes études de stratégie et de défense, nakesa management public na epai ya Kasai mpa na biso na William Butu. Sikoyo na na campus nyonso wana pwani. Okuti nga na omela nkoi bo nkoi pwani. Papa Jean Goubal, namoni. So omoni nga nakomolia fufu, otunanga fufu pwani. On nourrit toutes les portions de l'homme. On nourrit sa chair, on nourrit son âme, on nourrit son esprit. Voilà. Par rapport à l'esprit, nde olobi kaka ya question napozaki yo, olobi ke no yo opona no mutu oyo asala mpo asala gouvernement, mais tomona yango mpe bato ebele ezalaka ke non, aza na bonne foi, aloba ke non, en tout cas nga soki bopesi nga, surtout opostulaki mpe malheureusement ndenge elekaki kaka ndenge elekaki. Malheureusement te, heureusement. Heureusement, bon voilà, heureusement. Moto okopostule, yo okanisaka fo bima. Nkolo ya bipeti oyo akobima te, nkolo ye moko. Petit soki abimi, baatafunemi, ngai naa na babesoin. Bandeko ebele, nakosi te, meme bakombo na bango, en tout cas ozwi lokwa bandeko Basile, nayokaki mpe te so akenda wapi avant. En tout cas azalaki mpe na tout te, tout flamme. En tout cas nga so nakomi, bapesaki chance ere akomi wana. En tout cas na langage echangeaki, ekomaki dire. Est ce que yo mpe un jour, bien koponi nini wana, soki bapesi yo lelo portion moko ya pouvoir na Congo, est ce que Nazala nango te. Nazala nango boye, koluka nini awa? Papa Jean Goubal. Bokei na ndako ya maçon, ya mécanicien, ya plombier, boye pa Jean Goubal. Papa Jean Goubal. Mais nzela mère, pourquoi boye awa? Mais parce que vous avez besoin d'avoir une voix. Ce pouvoir-là, je l'ai donné par l'Éternel, un pouvoir gratuit. Moniato donc naza moniato nde navanda ya boye, moniato moto nayi naloba boye, bapesanga pouvoir koleka oyo Nkolo apesi nga te. Nkolo apesanga pouvoir na ngai moko, naya mitelengano, nakei kopostule, balongoli ngai na bato ya Kabila, na postule boye, balongoli ngai mpe na bato ya Fashi. Rien à foutre. C'est-à-dire que je ne me connais pas, je ne me comprends pas encore. Le connais-toi toi-même de Socrate. Quels sont les vices que j'ai? Quels sont les petits avantages que je peux avoir? Connais-toi toi-même. Banda komiyekolaka yo moko. Nga na chance nasala philosophie. Le connais-toi toi-même, c'est dans la philosophie que c'est. Ce n'est pas parce que tu as eu un petit poste et que tu as emmagasiné un peu d'argent que okanisi okufa na bibembe misato, non, ozala na ebembe moko. Alors pourquoi nako poser question moko, pourquoi idée ya kotanga mingi Machiavel? Pourquoi ozwa pensée wana kotanga ye, otanga ye? Ah, naloba nkoi awa boye, oloba oyo naosa publicité, namela nkoi. Naotanga Machiavel, naotanga cardinal de Mazarin, naotanga Albert Einstein, naotanga l'esprit, le nouvel esprit scientifique, Gaston Bachelard. Wana bato na ngai ya philosophie baasepela abia tika te. En fait, soki oza philosophe, obandi ka classe, esilaka te. Un philosophe okoloba te ke nasala philosophie. Un philosophe oloba nasalaka. Nazwa licence, mais en fait ntango ozwi licence nde philosophie ebandi. Ah oui, le philosophe ne finit pas ses études. Le philosophe, quand il a sa petite licence, il commence la philosophie. Papa Jean Goubal, tokomi koshite na biso. Totala na mokolo alobi marche ekozala ya UDPS à partir de 9h, et puis le samedi. Lobi lisusu? Oui, le samedi opposition ekomarche. Otozango ndenge nini? Bon, UDPS banani, opposition banani? UDPS, ils sont qui? L'opposition, ils sont qui? L'opposition s'oppose contre quoi? Nga tata na nga azali moto ya UDPS. Oui, je sais. Mulumba Mutamba Oscar. UDPS ya kati mpo baséminariste, papa ali séminariste. Naka moto ya UDPS te, naza mpe moto opposition te, aza moto ya peuple. Je suis un fils du peuple. Bon, UDPS akomarche mpo aloba nini? Opposition amarche mpo aloba nini? Nous avons un combat. Kamwaka Rwanda, e Nzambe, nalinga kotanga mpe nkombo yango te. Kamwaka mboka moya mokieleke te, tokokota ngo na marche arrière. Bon, nazalaka ni UDPS ni opposition, naza zonguba du peuple. Mais bato baopposant mpe babengaka keno bango baa bato ya peuple, même UDPS mpe bango mpe babengaka keno baza. Peut-être soki olali Olamuki, omoni branche Lamuka, babengi oyo accompagne bango. Je préfère l'opposition ya UDPS ya Etienne ke opposition ya bamvwandu nyonso bopille mboka. Il y a beaucoup trop de mvwandu bapille mboka, ils ont pillé le pays. Bino nde bato ya ndombolo bozokende kota nsima bapia. Soki eza na opposition, motu nakondima yango ya Martin Fayulu, esili. Ah bon, aconvaincre na nini? Aconvaincre ne mpe ngai te, napille motu te. Eza Moïse Katumbi. Bapillard, des pillards. Les gens qui ont pillé le pays ne peuvent pas se targuer d'opposition. Soki eza na opposant moko, ekoza Martin Fayulu, point. Oyo nyonso batike bapillard keye tuna bango. Mozito te? Mozito nalingaka ye fo alongwa na bilo ya politike, asa intellectuel. Ah. Mozito. Il y a les intellectuels dans la politique. Baintellectuel baa na politike ebele te. Oh, il y a des commerçants ou comment? Wa bacommerçant. Oh, comment ça? Intellectuel eza badide Momengi, bavie na ngai oyo nalingaka mingi. Mbemba Théophile. Théophile. Ça, c'est un chercheur en vrai. Constant Mutamba. Ah, ça, c'est un jeune qui vient, qui doit se dessiner, qui doit dire son projet de société. Jean-Pierre Lihau. C'est un gars que j'observe encore. J'observe encore. Tangaka ti ye moto olingi bakombo. Molendo Sakombi. J'observe. Vital Kamerhe. Je crois pas en lui. Comment ça? Ah, asali mingi te. Oh. Il a beaucoup travaillé. Malgré qu'il a beaucoup travaillé, il a été choisi en tant que président de l'Assemblée nationale. Le cardinal Mazarin. Abi, il y a la ruse, l'hypocrisie, la simulation et la dissimulation. Il y a ça plan wana. Vital ayebosala baplan. Makasi. Eza mabe. La ruse, l'hypocrisie, la simulation et la dissimulation. Na émission à la fois passée, obaki Vital aya moko akóma na double face. Simulation. Aya moko asala likambo boye. Dissimulation. Ruse, hypocrisie. Mais politique, babi politique na Afrique, surtout na Congo, eza ndenge moko koyeba. Nga kutu ye okende na politique na Afrique, na Congo, nga abenga yango epolitika. Oh, comment ça? Kasi politike te, epolitika. Tika. Ah! Papa Jacques Goubal, bato bazo réclamer mpo tokomi kochuter, tozozala chaque fois na courant. Il y a des communes oyo, sur 24 communes de ville province de Kinshasa, bacommune oyo baza na courant prépayé. So oza na courant prépayé na yo, eza difficile mpo courant ekende. Mais na kati ya ville province de Kinshasa, bango même baza baabonné ya courant prépayé, courant ezokendaka kaka. Tokomi kochuter mwa. Epa na nga. Quartier résidentiel. Nafutaka mpo na internet. Nini? Canal Box. Canal Box. Lelo 2 mois ekoka, nafuta su Canal Box. Et puis bato ya SNEL baya oyo te, ekata courant, nga bibo ebenga bokata rapide comme ça, au moins na ozala. Na conscience toyasomba panneau. Nayebi te so bayai na bulke na apesa bango lari, nga na moto apesa lari na te, bakima. Natuni bakati oyo te, ondire bato baya ofunda mwasi ya ekobo epa Kristo nkolo. Ah, les gens réclament, baza abonné ya courant prépayé, mais ezokendaka. Mais apesaka faute na basuminwa, na bafaci, na bagouvernement, bapesa bango faute. Il y a une complaisance. Nkolo Jean Ngubai, chef de l'État version na okanga bato bana baniongo ya kala bakufa na bango mievo. So okufi te, ozongisa bambongo nyonso ya Congo bakangi yo. Bagénération ya bana na bino, quatrième génération, basa politiki te. Naya bakombo na liste te, na cité te. So na cité bambana pouvoir te, na cité baya loba ata Jean babetisanga mpe miziki na bafete na bango. Bayebi te les gens oyo abetela bino miziki na atala bino. Papa Jean Goubal. Mama. Nalobaka tokomi na suka, mais naomekaka kopointe pointe. Papa Jean Goubal, kotala comportement ya Daniel Safo, malgré l'heure azalaki na kati ya assemblée et puis en dehors de l'Assemblée nationale, en tant qu'honorable député national. En tant que député national. En fait, bino bakombo honorable wana, kombo ya Kristu, bokabola yango papamba. Eza bakombo ya Kristu. Député national aza député national. So bakisi honorable, faut ta comportement. Ministre aza ministre. So bakisi excellence, faut ta comportement. Bino bokoma neti ndombolo. Ndombolo edefisa bakombo mpo ekotisa likonda. En fait, ndombolo nde ekomisi bato ebele honorable, bato mosusu baexcellence. Lenga so na ye nabengelo moto lokwa honorable Marcel Liao, honorable excellence Marcel Liao, honorable excellence Didier Mumingi. Didier aviva, Marcel akufa. Honorable excellence Jules Sambwa Pida Bangi, honorable excellence. Honorable excellence Al Kitenge. Denis Sesanga. Wayo, ngate. Honorable excellence Roger Vibila. Kotangisaka bakombo te parce que na collège Albert Premier. C'est-à-dire biso tosa classe. Tosa la jete. Chance eloko pamba, biso chance eloko pamba. Bamisu babesi bachance eloko pamba vie. Bato ebele baa baministre awa, chance eloko pamba. Ah bon? Ah. Neti nani? Vana natanga. Tokomi koshitela biso, tokomi na suka. Question moko kaka oyo nakopose par rapport, bien que oza na bacasquette ebele, philosophe, musicien, artiste, tout ça. Manager. Manager, tout, donc voilà. Gouverneur. Wa bacasquette ebele, nalingi mpe mwa tozonga na mwa casquette no mpe ya mwa musique. Zonga neti nga en tout cas. Zonga na casquette oyo obalaki sasa bono babenga casquette yango, bino bobenga yango kepi, ya kepi te, ya casquette. Ok, d'accord. Nasepelaka mingi côté na wana, côté mingi comique, côté mingi surtout wana nazokola mpe moke na fikine, nazali ya mosu na ye wana babeta ndule, bamusicien mosusu so na ye na hotel mo baproduit oyo na banimi ngo nde ozobeta ya moko osalima ebanda osalanga vraiment plaisir mwa trop. Ndenge nayeba bamusicien na biso ebele, baFally, baFerre, baobeta par-ci par là, mais eza bamboka oyo. Bare elema. Voilà. Kanza. Voilà. Basoka limeri. Voilà. Bapopolipo, baroxy Chimpaka. Voilà. Basuzi Kasera. Bango nyonso wana. Alors eza bapays oyo. Basenatorio, motu na ngai. J'avais présenté une émission avec lui la fois passée. Eza na motu na ngai, Tata Malongi. Tata Malongi. Eza na bamboka oyo. C'est un surnom. Esiko eza kolo azala nayo. D'accord, eza na bamboka oyo ya Gubal, eza bamboka oyo bato ebele. Alonge journaliste. Pardon. Obenga pene ya Gubal, banda tobanda émission, obengi boye te. Non, bongo ya Gobal te, aba ya Jean. Il s'appelait. Ah, mais nakoti na kimasa, naleli. Donc voilà, eza na mboka oyo mosusu, moi naye kwa kinoserie yango etama. En tout cas non, Fally abe, baindien bayebi ye, banani, tout ça. Na ngai nayeba bapays oyo ya Jean beta, oyo peut-être mwa quelques Congolais oyo lelo tomonaka mpe keno baza danger, oyo babeta te, ndeti bamboka ndeti nini? Neti Nouvelle Calédonie. Bacongolais babetaka 2 1 3, Zao. Zao. Tonga na Zao bazwaka biso Congolais. Zao na Edi Mboyo. Edi Mboyo, oui. Oyo ya mingi. Toyaka 3 na Nouvelle Calédonie. Zao, Edi Mboyo. Nakei Liban. Ya Rambo, ya Rambo atunaka yo mpe bamboka yango okenda kobeta ndenge. Yango mpe question ninga pose, question yango wana, ndeti na Liban oleka na lingala oyo kaka obie nini? Moto konskiringi esielekela ngai cet amour d'enfance emilobelanga, est-ce que parfois tu penses nakoma zululu, emipesanga chance obima te boyo émission bringindingi tundu. Natelemi wana, nazwi guitare, nakango na fa dièse majeur, drangdigingi tundu. Sikoyo nakomiyemba kombo na nga, nabiyembaka te. Hala hala hala, kombo na kalala naki arabe ekoma hala hala, ekomi ala ala. Bango natangisi livre mo nabimisa Khalil Gibran. Hala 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 hatunskidingi tuntu. Esikoyo nakende wana tsoloba halala wamahu badinga koko hatikidingi hala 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 kitunskidingi. Compliqué. Nakende mpo na dendule, nabeta 10. Ah bon? Ah bon? Ouais. Nakende Algérie. Algérie, nabima na coupe na lipazi, nabima na hotel, namoni bobengana bamoto na baambulance, bobengana. Bayo ba trois pneus wana. Cortège. Namoni bamoto elandi nga ete yo awa nabimaka boye te, problème te, yo kota na limousine, so limousine. Sikoyo ambulance na nsima, bamoto liboso, bajeep. Naseka na kati ya car, ngabi e yango bato na biso ya Congo kuna do bato bakoma bawewa ko. Est ce que bakenda baministre bakoma bawewa? Ah. Papa Zokola, tokomi koshite maloba suka mpo toclôturer. Bato basiliki na ndenge nalobi, balimbisa ngai, mais nakochanger elobeli te, po Kongo ezali na posa tocukaka, tocukaka. Nakumisi major oyo kuna na Est, akoti major, kona pambola yo makasi. Nayebi te soki okoma soki nani, mais Nkolo kaka apambola yo. Yo nalingi yo, nalingi yo moko. Moko mosusu nasolola na Mamadou Ngala na Goma, ayebisi nga: "Vieux, nakanga ale mo téléphone mpo mibeko moko euta na Kisasa ezalaka falsifié." Mais biso toza na chance ya kosolola na bato, kosolola na bango te. Ata ti nde boye, Mamadu kuna na mboka Nkolo, yo foza epa Nkolo, zwa mbote ya mama. Molimo epema na kimia. Naleli. Na lisu osolola na biso, tosolola na ye te. Ngai yebi Saint Esprit, nasolola na ye. Ozala barelation, osolola na bango, biso tozwa chance osolola. Molimo Mosantu. Ah. Nasolola na ye. Nzambe nanga na Molimo Santo na. So osolola déjà na ye, seke osolola déjà. Ok, merci beaucoup, papa Jean Goubal, moi loba. Non, en tout cas, merci Vera, merci Jean Goubal, ndenge bondimaki korépondre na invitation ya biso. En tout cas, merci, merci na bandeko tout bolandi biso. En tout cas, merci beaucoup, merci vraiment na bino tout bolandi. Oza lokola Roger Bimwala, recteur na nga kuna na esika nasomba na William. Donc, merci na bino, merci en tout cas, ndenge kaka. Nde nabengi soki aza ndenge ya Gubal, ndenge alobi kaka ke non, soki alobi mabe bolimbise, mais akochange te, akozala lotuta kaka. Lotuta kaka, babordi nde. Neti major wana atuti. Nde balobaka. Merci na trois fois international de Bruno original, merci na abonné ya Limbaza London Télévision, merci na Nali Nzamba, merci na son éminence maître Sadi, merci na baabonné tout en tout cas ya Libanza London, merci aussi na Yomo Gloria. Donc voilà, merci, merci aussi derrière la caméra eza Washi Matondo, nde moto azozwa biso mwa baimage oyo. Merci. Twasakidila tutu etu. Ne twasanka, twasakidila ne twasanka. Twasakidila, twasanka kabidi. Kadi. Sangayi wabo. Wabo. Twasakidila papa wanyi. Vive dilenge bato nyonso bazolanda biso. Yesu olobi twasakidila ne twasanka, ngai fo nabeta bana mai na ngai ya collège Albert Premier, fidèle saint re biso ezala bongo. De Banza London TV.